Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esali mibu ebele olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Esalaka ngai esengo koya liboso na bino na ntina ete kokabola moko boyebi ete tozwa epai ya Fumukusu Kiambo Nzala Panda na Ngola. Yambo ya manso, topesi bino bambote, mbote, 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 mbote ebele esika nyonso ezwami bino bandeko balandi ya Vom Television. Matono mingi na ntango mpe ngonga ye bopesaka na ntina ete kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Emission ya kasi na mabota ma bino na ntina ete ya kolobela bongo to kotalisa bino bozindo ya calendrier africain, bokoko ya boyindo. Yambo ya maso, topesi bino ba mbote, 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 mbote esika nyonso ezwami bino lisusu bandeko balandi ya Vom Television. Tosimba babuku mpe bikomeli, tokoma etelo. Tozali bongo mokolo mwa ntsona mwa 27 na bopemi na biso mpe kaka esambo na sanza ya 12 na mobu 134, wapi kani tobalanisaka yango bongo mpenza na manaka ya bapaya mpo na bososoli mpenza bokoka bongo kozala bongo malamu. Na manaka ya bapaya, tozali bongo mokolo ya mardi le 22 août 2023. Mpo na koyeba bozindo mpe molai ya calendrier africain, bokoko ya boyindo, tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi, 4 jours na kati bongo ya semaine. Tozali bongo na babopemi sambo na kati bongo ya sanza, 7 semaines na kati bongo ya mwa moko. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza, 28 jours na kati bongo ya mwa. Tozali bongo na basanza 13 na kati ya mobu mobimba, 13 mois na kati ya année. Mpe tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba, 5 saisons. Tozali bongo mpe na mikolo 364 na kati mpe ya mobu mobimba, 364 jours na kati ya année mobimba. Wana ezali bongo bozindo to bolai ya calendrier africain, bokoko ya boyindo. Tosukaka kaka na kopesa bongo bino manaka te, toyaka lisusu kotombela bambotama elamu na bayebanso ye babotami bongo mokolo mwa lelo. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, Fumu Kimbangu. Balongo mpe bakoko bakoba bongo kobatela bino, bapesa bino bongo bomoi molai esika nyonso ezwami bino balandi ya Vom Television. Vom Television etia tranche mobimba na ntina ete ya bato bazali bongo na posa basepela bambotama na bango, basango esengo na bango, babimisi mbasi ya bana na bango. Babenga biso to bacontacte biso na numero ezali bongo affiché na se ya etando ya Vom Télévision avant 48 heures mpona kopesa bango badirectif lolenge kani bambotama na bango to ba foto na bango ekoki bongo kokóma na direction ya Vuvamu Télévision. Tokosuka na bino wana te, tokoya lisusu na ntina ete ya kosepela lisusu mabala na biso oyo ya grand équipe technique ya Vom Télévision basili bongo lisusu bongo kobala. Tozali bongo na libala ya Tata Ntimba le Superlatif, wapi kani bazali bongo régisseur na biso na kati ya Vom Télévision, wapi kani basilaki bongo kobala na bongo na Nengwa Kunga. Biso na bino tokutana bongo na nsima ya video, tosepela elongo na bango. Tobaki ça commence à viendre boye nde ezalaka. S'il vous plaît. Oza kobina na boyi kozala yo tata mingi. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya pe ya mayele pe ya bolamusi baino na pongi. Moninga bali sepela, moninga bali sepela, moninga bali sepela. Toyebaka yango ntango nyonso, biso bilenge tozali oblige ya koya kosepelisaka baboti na biso ntango nyonso. Libala ezali bongo sacré, ezali bongo elembo moko sacré oyo tata mokili atia bongo na kati ya mokili ya mosuni. Yambo tokabwana na bino, tozonga lisusu na régie, totala nini ye balengelaki biso lokola video du jour to mateya ya mokolo. Biso na bino tokutana na nsima ya video. Tolanda mpenza video oyo na bokebi makasi. Je vais vous dire une chose. L'Europe, de tous les continents du monde, est le continent le plus brutal où il y a eu les guerres les plus sauvages. C'est pas l'Afrique, c'est pas l'Asie, c'est l'Europe. Et je vais vous dire autre chose. C'est pas au Moyen-Âge, c'est au vingtième siècle. C'est en Europe qu'on a exterminé des Juifs. C'est en Europe qu'on s'est battu. Et quand on a dit, avec la guerre russo-ukraine, c'est le retour de la guerre qu'on n'avait pas vue, c'est une stupidité, puisqu'on a oublié la Bosnie. Si vous n'avez pas l'Union européenne, vous avez des affrontements considérables. Et vous savez, dans la politique, il faut avoir des engagements, vous avez du tempérament, il faut connaître l'histoire. Et l'histoire donne une dimension à vos engagements, une couleur à vos engagements. Vous n'êtes pas simplement le produit d'un parti politique ou d'une famille. Vous êtes le produit d'une nation et d'un continent. Notre continent est brutal, sauvage, et peut verser dans la barbarie. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bwanya ya mayele pe ya bolamusi baino na pongi. Toti kolanda bongo video du jour ya mokolo mwa lelo. Ntango nyonso na esongi ya nzila mfumu kusu balobaka na biso ete nyonso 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 ya mabe ezokomela biso awa na Afrique eutaka bongo na poto. Bato batraitaka na esongi ya nzila lokola bazali bongo raciste. Kasi tokomi na eleko na biso yango bozali komona balolenge kanye ba video oyo ezali bongo kobima na bino bolandaka ba réseaux sociaux. Toyebi te soki bozwaka mpe temps ya kolanda ba video oyo mpe kocomprendre nini oyo message ezali koloba na kati ya ba video oyo. Loposo pembe balakisi bango moko ke bango nde bayelaka biso ba guerre, bango nde bayelaka biso ba vaccin mpe ba virus oyo lolenge na lolenge ya mabe mpo baluka kaka bongo kosilisa biso bayindo. Nyonso nyonso ya mabe oyo ezoyingela biso bayindo toyebaka yango heure nyonso mpe ntango nyonso eutaka bongo epai ya loposo pembe. Matondo mingi na bino baye bozwaki ntango mpe ngonga ya kolanda bongo émission na biso mokolo mwa lelo. Na bino baye bozwi biso na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo tozalaki bongo mokolo mwa ntsona mwa 27 na bopemi na biso bongo ya sambo na sanza ya 12 na mobu 134. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, matondo mingi na grand équipe technique oyo esungaki biso tobima bongo kitoko liboso na bino. Tosongamaki bongo na Nembala Mantiadila na nsima ya kamera elongo na Deten Kwaku. Mpona nini te kote ya montage tozalaki bongo na Netimba de Superlatif. Kimia Mfumu Kimbangu, balongo bakoko ekoba bongo kozala elongo na bino. Biso na bino tokutani bongo mokolo mwa lobi. Tsona elamu na banso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo yebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.